Avenue Mobimba Eziki. Avenue Mobimba Eziki. Omoni. Toyebisaki bino ke. Bonjour, na bandeko na biso nyonso tu ebola na biso na journal lelo lisusu ya bili directeur moko na bino oyo pena ya na pesi mbote na bato nyonso tu na peuple congolais ya eloko liboso to bandaka toujours makambo oyo etali onge na biso makambo etali manifestation na biso eza le 8 mars dimanche prochain marche de santé après marche de santé tokende okabula biloko toujours tolobaki tokokisa ngo onge na biso GFD ya makambo etali GFD pena jour wana pena ezamina première manifestation na biso oyo tosala à travers ya peuple congolais oyo tosala na makoki oyo toza nango oyo etali jour wana ya le 8 mars yana pesi mbote toujours merci beaucoup na ba soutien bato bazo soutenir biso Ediga Dienga attaquant de points 9 ya match na kati ya Paris na pesi ba mbote pesa zali ya soutien epene sali biso bien to pesi mbote na Samagoua na kati ya Paris sus ya mauvais pays ya support sur moi petit na sali biso bien ba support mo ba encouragement mo mbebele salama to pesi bino na surtout bote pena ba tuto ba sala biso bina to zala pena anarega maître Tiboke na kati ya kin merci na ba idée na yo na ba projet na yo na kati na biso be to pesi ba merci à tout pour continuer toujours soutenir GFD pour soutenir l'audit directeur oyo azokamba GFD na pesi ba membre na ngatu mbote staff technique mbote na pesi mbote na ngai na Papol Ngolo wana move ya wana ya motema pena vi na nga Waling Express babi kuna nde makambo mama malu nya de mer da simi masolo kuna lelo teolobela makambo oyo etali tomonaki lobi ezalaki donc ya faux makasi lobi na kati ya Paris à propos ya concert oyo ebetamaki lobi ya artiste musicien na biso ya Congo Fally Ipupa tomoni musique lobi ezalaki somo tomoni lobi pende ezalaki bina opesi mbwa boy mais nazo regretter na bato misusu bazobenga biso bakolabo bato misusu bazobenga biso babi toza mayele te biso babio bino bozo soutenir nene bozo comprendre boza koto to koto te elo te toloba eza nini biso toza ba démocrate biso toza bato tolanda logique toza bato ba sentiment te to soutenir Félix Tshisekedi azwa pouvoir oui eza te de soutenir Félix Tshisekedi azwa pouvoir et là c'est que nous bato zo salama na gouvernement makambo tu na mabezo salama biso to accepta ngo te tokota na mboka o INC ezali pasa munene na kati ya Afrique président na bango sosali mabe ba desaka ba bimaka ba marchaka il s'agit à longola président wana ba longola ba changer président pour ba garder toujours strict na bango ya INC na bango ya garder ya parti na bango ba garder couleur ya bien na parti na bango donc président sosali mabe mdo sali mabe ba longola kayemba moko c'est ça eloko biso toza pesa to ekoma pe na ndenge ya Congo pesa te boîte ba sala mabe biso to soutenir mabe bato ba marcher le bato ya ba marcher pour ani na ko expliquer moi mke à propos ya bato ba marchaki c'est bon ezali que peuple congolais ba diaspora ba boya concert ebeta na Congo banda 2011 à propos ya Moïni Kabila kaname oyo azwaki mboka na force oyo abomi plus de 6 millions de personnes à kati ya Congo oyo batu bazwi ba problème ebele na Congo to moni ba victime ebele na Congo banzala ba pasi nyonso tu na ndenge ya Congo yango ba musiciens wana bayembela mutu wana oyo azoboma batu wande yango moni peuple congolais oyo bazali banda ya diaspora baboya concert ebeta na kati na poto pozo mema bango distraction zo mema eloko moko te tazi bazo kufa kuna bino ba kosepa na poto yango bato baboya ka concert wana mais tout ça c'est puis lobi to moni concert ebetami to moni ba dégâts na France ono netikala kozala te na ba français bango moko
se comprendre babi eloko biso ta bakolo mboka tosala te faute ya nani bango ba français bazo condamner gouvernement na bango ba condamner gouvernement na bango ba pesi gouvernement bango tort babi gouvernement ba mta sali makambo na pe salama na kati ya France mais na pesi merci na bato oyo bazaki conscient oba baboya woki de conseil wala na pesi bango merci pe na facilité bango bazaba na mboka ata ba o basumaki ba billet baboya woki de conseil wana na pesi no merci po boyo raisonner na simage mboka eza bien te mboka eza pe ba occupant mboka eza na génocide mboka eza na balkanisation mboka eza bien te eza occupé na ba peuple rwandais eza occupé na ba rwandais eza occupé na baini ya mboka Congo peuple congolais totala makambo tozosala tokondamne te bafrère na biso oyo basalaki makambo na bango lobi oui base défendre mpona mboka na bango base défendre mpona drapeau ya mboka base défendre mpona bato bazokufa na este avant-hier plus de 26 morts bato bazokufa kuna 26 morts na kati ya este sa koto baviole peuple bazosouffrir biloko emati na Congo ekola fufu 3500 onga tikaka 550 seki na bima Congo lipa nga tika 200 lipa ekomi lelo 700 francs peuple congolais tozokende wapi tosangana tozala bomoko tobunda mpona mboka na biso Congo na sepeli mingi na gouvernement français po bazwi leçon bapekisi conseil congolais kotikala kobeta so na poto te ata mokolo moko te tala bazozwa décision na nsima makambo je salami bagarde lion etumbami par-ci par-là moto epeli à qui la faute gouvernement na biso congolais bazo comprendre te musique nini omona ba politicien batiki mboka bayo support musique quel mboka batiki mboka batiki nde bakosala makambo kuna batiki nyonso tu baye mpona musique mpona concert mo ya 3 heures du temps bofuti babiye na bino lo bato bazolo poni bino ba diaspora lelo bozosunga bato te na bakongo bosu ata lelo tozi bambongo na biso toki osunga na Congo tosomba saki ya fufu saki ya madesu saki ya masangu esala 3 jours 4 jours et là après 5e jour baolia nini souci na biso saki ya gouvernement ebonga ce gouvernement bongi gouvernement sa msaki to repesi misala efuni ba bloc ebele bato bakolela lisusu nzala te ata bloc biso toya okaba eza suffisant pour le peuple congolais mobimba on a sengi peuple congolais tozala bomoko tozala parti pité ngana ngana sapota Félix Tshisekedi petit lelo na sapotaka ye mais nazoboya ye parce que bato baza pembe na ye na boye te mais nazoboya bato baza pembe na ye bato basala na Kabila babomi mboka kaka les mêmes bato baza pembe na ye toloba te to continue toujours koloba to continue toujours ko défendre drapeau na biso tim ko tolonga ba okipa baboya conseil beta na poto yo artiste ye sala dialogue na ba diaspora na bandeko no congolais sala ko faire des points so na bandeko na ezo singa nini po musicien yo beta yo zo beta musique na défi po ebi bato bana sima na yo bako appuyer yo te mama dictature wana ezesi na Congo te toza na état de droit muna surtout azana droit ko défendre droit na ye na Congo mutu surtout na droit ko défendre droit na Congo ezate o mutu asala be no mboka na biso eza bien te mboka biso na bokipa toza poza bokipa na batika mboka batika président de la république asala musala na ye à l'aise asala musala à l'aise président asala musala te toda na une année combien de mois kala te 2022 roya président asala discours ni please to bunda pona mboka to bunda pona sentiment te to bunda pona ba concert te ba concert eze porter rien na Congo ezo bebisa jeunesse à Congo jeunesse bebi kwa muziki
bato baza suna eloko te distraction batika mo musique mpo ezokufa baona bato bakufa na babende ba este bato balala banzala bino bobetaka musique bo distraire peuple congolais totelemeli babiloko wana eza esusu te totelemeli yango ekozala esusu te na mboka na biso Congo tokodefendre makambo ntina suka ya message ngai lanse yango oyo merci na bakombata merci na mosala malamu bosalaki lobi bango moko bafrançais bamoni yango bamoni mpena babi wi seke mboka eza na problème mpo mboka eza na problème te kosama yango esalami elobi te ya toujours tolite mpona mboka na biso tolite mpona mboka na biso Congo mpona mabela bakoko nzambe mpe aotika biso mpe te ya napesi mbote na krisi po eza biso na biso krisi milambo merci mpe na basoutien na yo babi le 8 mars toza na marche de santé après marche de santé tokende kokabula bilo eba baorphelin na bato bakufeli bapapa bamama na mboka oyo tokosunga oyo toza nango tozokonde toujours kosunga tokonde toujours tosala ata babina tozongi na Congo te tokozonga na Congo tokozwa mbongo tokende kosunga mpe na Congo kosunga na Congo ya problème te susi na sonde gouvernement ebonga bacha misala bacha makambo peuple ezala à l'aise peuple ezala na kimia génocide esila balakanisation esila mboka ezonga na maboko na biso moko ba congolais to contrôler mboka na biso ono ke bato moko be baya ko contrôler mboka na biso elo tozo telemila nde yango wana na pesi mbote na papa na nga Feli Mondo na kati ya Brésil oza maloba ya mwana yo donc tozoloba tozobunda mpona mboka tozobunda mpona mboka tina suka si mokolo mboka ezwa délivrance si mokolo mboka ezwa indépendance nde tokotika koloba makambo etake mboka na sasa maboka baokipa tokoloba kaka toujours ya napesi mbote na ngai ba voyant namonaki mosama kasi lobi na Paris tokoza mobali na sepeli mingi otikaki te obundi kombati na suka mpe ozongi alimani na kimia na sepeli makasi pena na sepeli napesi mbote na ngai ba maître Magua na kati ya Fwesi napesi mbote na yo mosala malamu napesi mbote taka yo maître Magua na napesi mbote pa bato nyonso tu oyo balandaka ngai oyo basepela na ngai mpe napesi mbote na bato oti bazosabone na chaîne na ngai toujours bosabone toujours ebele bokomata Glody Kitenge bomona nga na YouTube bosabone donc toza makambo ya bien oyo tolobelaka awa tolobelaka si actualité ya mboka makambo eleka na mboka tolamusa bajeune tolamusa jeunesse congolaise tolamusa peuple mpo babi mboka ya lobi eza nde bajeune nde bakondi mboka wana bajeune nde bazala fo bayebaka makambo oyo ezoleka na mboka na biso Congo napesi bino tu merci na bato balandi nga bokonde toujours kolanda bémission na nga bo toujours oyo toza mposa asapporte asunga onge na biso akobenga biso na 081 535 6743 wana ozwa biwa ya JFD osona bango apropos makambo ya soutien mpona peuple congolais mpe mpona monde mobimba merci bye ciao